Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, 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 information ya sure eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. N'attends pas demain. Kama nanga niveau rode epesa mikolo. Eh, yaya, yo na poto ozorater te. Eh, ya par jour naokata mwa ba 4 5 tete, esaka nanga te yaya, mingi mingi kaka. Yayobi mama otekela biso biloko na Gambela ti ateka bankoro mama na entrée ya porte ya Gambela, okenda neti na ndenge nsima boye, ateka bamakasa banini tu. Eh yaya, nga mikolo so okoti obimi seke wana omoleki nzela, mpo nga mikolo yo oyebi ke no voi makoti akangami ti dira maka ya bi kaka ya yaya. Yo ayaka otala nga, nafandaka nafandaka boye o Herve aza aki nabenga presse presse yaya na nga na bete prise définition moko nasi pota alingaka kofanda suki nani Rene Makondele o auti okufela mama na ye te. Matangi ekobima le 7 awa, tobengana mpe te ya mikolo ya kindumba pema. Yaya, moto wana na mema charge moko, moto wana akozata ba 200 kilo. E yaya, na yana botema nabi yaya, na mema 200 kilo nenda kufa. E moto na monene moko yaya, bana natika mosalo naobenga. Gisèle. Yama yama, naobenga ozwa mimi. Ya bamoto. Apesi na bovene na basaki. Ah, yo ozobwakisa oponika ele moko ya Fatuka Yembe. Gisèle, ya mamoto, motema ya kapuchi. Mama nopena oyeno na bakole. C'est bon, na baplo na ye na bana baye mosala, basikola ata bilamba mosu alamba. Mwa bana misala, oye na bana misala. E mimi nasola nini, oye na babakoli boye na bafave. Bon, ye komoni Sibel Andrade, otala film ya Sibel. Nakanisaki Fati Mabulo. Te, ye Sibel, ye Kevin Keke. Et puis wana esprit mabe, petit na ngai, yo oya na Atie déjà nyoka. Obeti déjà le roi de la forêt. Eh, Yeah, so- tala omwanga mikolo nakomi esprit ya Fali oyo olobi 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 yaya aigle gris yo. Eh, tozwa mbata na tumbo singa. Pusana na tema kuna mbesi. Ah, yoka ete moto atya yango koleka biso ke totya na biso ndemo. Tala. Mwa babe yango batiti d'impression. Ah, fa totika mwana, tika mwana, tika mwana. Yaya nga mikolo nga Fali nga aigle ka yaya. Fali aza nzoto mikili. Oyo nakoloba te. Yo ya bokecu bokoto eyo babengalo. Bon, fa tokobana. Sano, petit na yo vierge. Boyo. Emo otoboka kala. Sixième moseki. Bon, neti ye aza vierge boye. Na préféré ye po. Okoti da cheke. Yo yo ofanda. Bon, te fa tobakende nono basukola, nazwi bango na nzela. Mimi ozwi bango na kitoko ya yo. Tata na onyama. Bana mpe bamemisa ngambo. Bon, bozona basaki bokota na kulonga na oya tosunga na bino keke. Ah, nasoli na bino boye te. Nasepela makasi na balobi. Fato oyebi bano banegi Te. Fato bano bakotisa mbongo nomi aza babimi na Riete. Na wana olakisike yo danger. Danger na ndeni? Donc nga non asi se poser ba question te. Fatou bana ba bakokota mbuku koleka nga na yo. Ba mike, ba mineur. Neti oyo naza neti. Nga na vie na mondo beta na orchestre mo pour ne pas citer le nom ye mingi bano. Ayebisaka mpenza eh mimi yo na lingo osenga nga ketch. Osenga nga nasombe lupango. Kaneti yo nde oza boza na kibuma mwa mabe. Mimi yo moto bwana olata caleçon. Yo olata efuto mbongo. Na yo nde eza so moto aluki oka bitumba tomboloka. Yo nyonso. Mwana na vierge ya na boye. Il faut tutika omoni. Si belle. Koya te. Fatou, omoni mwana na si belle. Na mambo ebele osala nini ye na keke. Parce que omoni ba vie na biso ba parete. Na na balance moko boye nazola de la cruz réel monsieur. Nga mikono abengi un bon tonton qui se respecte. Zola de la cruz. Baluka ba petit ya boye baforme bango hotellerie te so eza hotellerie bakende koluka chambre froide okoti déjà de jack ça montre mokolo nakokufa e ekoza a nzambe nzambe yo nde mokonzi oraisonne mobali no kala ya dadi ya dadi ya dadi na ngai a tutuki tomi na ebemba liwa. Zalaka mpe na notion malamu te osenga excuse mama te ata otangi te obotami na centre ville ozomona baninga ndenge bazozwa baéducation ata otangi classe te mais ezala na mwa notion na baninga ndenge ozofana na bango soki olingi okotobi mama excuse ye nakota ye napesi yo excuse te mpo naa na kanda ya yo na papa mama nga nayebi te nayebi te vraiment kimotema boboto oyo ya kibomama oyo azalaka nango nde tomonaka bamama Charlotte Pigeon oyo ya Londres nde bazalaka mais pourquoi yo oza na motema wana te mama na ngai mwana na oyo ya mwasi oyebi bien ke aza mobulu biso totelemelaka ye awa amata na nzete abukani mobulu ya nini amataka na bamire aza ndumba voilà langage ndumba eza lisumu mais comment okopesa lisusu nzela mama ake kosangana su na bandumba basali ekei ya batiele yo oza mayele te mutu soki eza lokola mwana azosala devoir na classe soki aza ye moko akosala devoir nalobaki makambo oyo ngai nakokota lisusu te lobi loba ngai zoba yoyebi te l'union fait la force l'union fait la force soki ake kofanda ngo na baninga na ye po akoma makasi basangisa baide bayeba ndenge nini bakopasola nzela oyebi ke butu ezala makambo ebele ya mama butu ezala makambo ebele nga mpe nakende na bimelamela sikoyo mokolo na koleka na nzela oyo makambo wana namoni te me nazwi kaka lokola namoni kaka mwasi nduma nazwi njo ndeko na nga ndeko no koyeba ata na molili okoyeba yo oyebi drink ndenge esalaka te kasi nde yokenda kolokota basi ya nduma sikoyo yo ozwi ide ya drink ndenge esalaka ndenge nini yebisa ngai ndenge nini ozwi ide ya drink ndenge esalaka ibutu seke yokenda kolokota basi ya ndumba iyenga ye banzela na ye yango wana drink mpe kipaka te oyeba oyo ndeko nozomona ba okangi kaka na loboko na molili tuke boy otala boy boy leti na motema mwana yo akoloba te akoloba ye yenga tika akoloba elengi nini Barcelone akoyoka na ye akoloba eloko nini yenga ye yenga tika ngai eloko nini yenga kala nini afandi yenga boy maboko na poche pe mibali oyo azwaka na kokani eyenga te nga nde koba bongo te mama zongisa mwana na kati ya ndako azongisa ye awa te te wa mama mabe wa mama mabe wa ndoki mpo nazalaka kader kala yango natika na esprit ya kikader nazalaka scout natika na ba scout scout esprit nini azalaki nango esprit konzo e mawa nazobanga kaka est-ce que ye yenga tata nazalaka croix rouge mpo nayokelaka bibembe mawa te na nzela croix rouge nanga ezalaki ya ntango ya ntango tika kuna fanda kuna ngai natombola maasese ntango masitaka fo etombolaka na mema ye boye wana ozwaka ekote nini bato basengi personne batandani boye baza kowela ngai nasimba lokolo loboko nazwa masese okei na hôpital yo nde ambulance bato batala ndenge natie masese croix rouge eningisa kisasa oyo ngai na mema mama sese ngai moko te na hôpital ibutu okoki kobanda koloba banda ntongo ti butu osali mabe osali mabe betanga buzoba otindi mwana baninga na yo beta ngai alandi lokona ngai moyo oswaka ngai wapi okuta ngai na bar na molanga masanga te oswaka ngai kasi yango nakoma koregrete oswaka ngai wapi yango nakoma koregrete ofanda nango obala ngai obota na ngai te alandi lokona ngai tel mère tel fils tel fille plutôt. Tel père, tel fils, yo kozala mayele te, mais na okekuvana yo na mbandaka te, nga moto na mboka na bino bambandaka bangala nakokamata. Nandimi mwana. Tala biloko bimisela ngai. Barcelone aza na ye ndumba ye mabe kutu nde eyenga. Eyenga landanga, landanga te. Kopakolanga libabe eyenga te, kopakolanga libabe eyenga te. Likolo nanga mabe. Mwana aza kokoa tomati, kopakolanga libabe na ye te. Likolo nanga mabe, likolo mabe. Change kasi mwasi. Enga donc il faut kozwa bazulu na Afrique d'ici, obota na bango. Koto oyo mwana ya mwasi ndumba tiere. Ibutu. Ya mabe nde eyenga, ya mabe eyenga. Kindumba wana elesaka yo, elatisaka yo. Nasi natindi akende kofana na baninga na ye batieli. Landa ye, landa ngo na babeto bango nyonso bawelela yo. Landa ye. Zoba mwasi. Na batieli bakolinga osinga na kingo. Landa ye. Mongala seko. Fanda kuna. Ya mabe nde eyenga. Telema. Bana bato bengo. Tala, ndumba akota atolo te, ndumba atombola atolo. Tolo fo ezalaka tiaka mwana ngo classe ko. Shimboki mpona obengana baesprit mabe. Obika biso nde kokota akota na biso. So oza shimboki na yo, esprit mabe deja ekoka te. Ale, bwaka base, bwaka mama, telemako. Ebino boana chance, bino boana kindumba déjà bato perfectionnele. Moni so oza ville. Yo baolakisa bino pratique, biso tobanda na théorie. Babaka bapanchaka. Bapanchaka. Bwaka tolo, bwaka, babwaka tolo, babwaki mpe bassin nyonso. Bwaka mama, yo mpe nde eloko yango. Oyo nini yango? Yo ça va, il faut kolukele basoutien. Mibali balingaka oyo. Eboyepesa fana na ndenge nde pakutana mibali ya mindele. Monso ozoya, tala ngai awa, tokei. Major, mama général major. Yo nde oza bona otenzamela bapeti, baoteka bapeti, baoteka bapeti, bapeti. Mpe bapeti na deuxième alimentaire oyo batekaka eyebani te, me baoteka. Ma o nini? Wana mayanzi. Wana bukabuka. Soki mayanzi ke balongolongo na. Sete yo. Mama genre ye apema, zwa ye po to na otala ye na omoni ete onga na bandaka ke esala. Na namoni tapi eboma bino ya peti na ngai. Na Ok. Tambola, tambola. Tambola tout droit. Ok, boye yo ongutama nini yango, nzambe? Eyaya, oyo mpa basoda to nini yango? Ozali na armée. Armée lisali. Sali. E oyo lokwa ciseau andoki. Marche bokotula. Babi bosimbana te na obete. Tala, banono bazwi blessage te, basoyo pesa bango blessage ko. Odiana beta. Tika mpe mimi na otumba moto aplike. Leka, basoyo, leka. Longola so, longola te, yinda mabe. Blessage. Allez, salango. Allez, ok, on y va. Kozelaki na telema mpo kosalango. Kende bien, baluka. Allez, sikoyo otyaka boye, ndumba lolenge ozala na kati. Tombola poiti lokwa Diana bamangwa. Épaule, tala yo. Bato wana mponanga mama wana na boye. Ndumba azalaka leste, ndumba azalaka leste, mama nanga ndumba. Te, ye c'est bon, ye c'est bon. Yo oyo yakimuke na ngai. Keka malema. Kende, ningisa alo, ningisaka bien balola. Kende osola papa alo, ningisaka bien. Ale, toke siko na danse. Ndumba motyaka mpena bosexy, okiti balola, balola o balolaka bien, balola. Kita ye mwana, ye mwana, ye mwana, kitaka ngutama, ngutama. Pecho, ale matala ngo, matala mwana atekami. Nzambe, peti na ngai oyo bamarchandise. Ale, yo pesa nde moninga. Ekoki mona asalinga somo. Pecho aye. Bino wana bakindumba bauti nano bapale boyo okosa biso bayana bino. Tokei ta nde moninga asali. Alo, balolaka bien. Balola mafa ye asala test ya Riana alilili ba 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 ba. Ba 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 ba. Na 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 na. Ba na na ba. Ba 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 ba. Yeah. Il faut ozwaka bafese ekomoka drum bum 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 bum. Je te comprends pas en fait. Hein? Eza nini na yo? Nazoyebi biso très bien ke nazolota bandoto ya mabe ces derniers temps. Hein? Ozobeta yango kaka pourquoi? Hein? Nakende église olingi te. Bandoto mabe nazolota, nazolala bien te na cerveau na yo. Nakotala na cerveau na yo. Ofetoli nga. Tala basi ya mboka. Eh. Je comprends maintenant ntango babake osokoli makaku maboko kaka ye wana dobi olinga tala Ofinganga kali modero koma ofinganga te nga nde makaka osokoli nga misu sikoyo nga nde naza bien te naloba te. Ozokangela nani? Ozokangela nani? Tu cries sur, tu cries sur moi. Moi je te parle, tu cries sur moi. Parce que oyoka te. Tu cries sur moi. Oh, oh mon Dieu. Ozoyoka te 3 jours yango naza biso betaka ndoto nanga bakara poani. Naza mutu naloba te. Naza esclave na. Nasala ndoto no nini? Nalia yango, pesanga kasi yango nalia. Pesanga ndoto nalia te. Pesanga ndoto tala. Nga nakozwa basala nzambe baya na ndako bayosa priere ngai décision nazwi nakozamonaki église moko nakoya bazosambela nakokende kuna nayeba na basala nzambe basa priere na na droit eza ndako na ngai. Que ça soit la première et la dernière fois ya koloba ke nabenga basala nzambe. Pour te dire vrai vrai, hein, dans ma maison basambelaka te. Oh, pourquoi? Tiango na motu no jour okobeta lisusu lisolo ya makambo ya nakende na église, omoni sache oyaka nango na saki wana moke, soki okontinue lisusu nakozwa biloko wana nasangisi, ozongisi biloko nyonso na kati yo na kifundo oyaka nango na motu, tu rentres au village. Tu peux prendre tout ce que tu veux. Non, ça. Okozwa nyonso olingi, so olingi whisky napesi. Bon, moi je ne prends rien. So olingi whisky napesi, olingi nyonso oza nango besoin. Nasisa whisky e nasisa savanana, après nameli amarula, après nameli nasokisi na bonfort. Alors, oza une très belle femme. Toi aussi tu es doudou. Pourquoi otambola na butu? Obeyaka conjoncture ya mboka te, baparent tobotama na bango, possibilité ezalaka te, asombelo ata pantalon te, eloko te, nyonso tukanga na débrouille nga moko. Yango nomonaka ntina nga nabima nanga na bavie butu mpona yeba ndenge ovivre. Talaka biso ni mboka wana nde ekoma na. Une belle femme, hein? Bato bazokende na baeglise, naleki na bapaster wana na mbongo ozolinga oyo kotanga. Écoute, écoute un peu, c'est moi qui parle. C'est moi qui parle. Je suis le maître de la maison. Tu n'as pas le droit de dire un mot. Si tu cries encore, j'ai le droit. Tu as le droit. Oui, parce que na maîtresse ndako, oui, na na droit. Siko nini do yo mbongo no mbongo na yo eza spécial ko bato tout na ngati mokilo, même ba pasteur, même nzambe. Hein? Oh, ba boss baza ba mbongo, ba boss bino ba papi le roi carte limitée bilanga euro moto ya mbongo masambelaka. Eza ni yango te yanga ni. Église na kenda. Yango te ni asambelaka pour la protection, nzambe protéger ye. Siko yo na ndako no soit disant eloko ni ozangi na ndako oliaka te, olataka te. Mais nanga na posa prière, nanga na posa prière parce que naza bien te. Naza bien te na posa prière. Pusana, pusana. Pusana kasi te. Pusana na pusana, pusana, viens, viens. Nalingi nanga ba problème te. Olingi ba pasteur ba tshoma maboko, ya na tshoma maboko. Otina maboko, yo pasteur. Yo za pasteur. Na kombo ya ba ba ba. En fait, je te comprends pas. Non comprendre yo te. Sens na donc sens na yo, là comprendre na ngo te. Toi tu. Mobali mobimbo lingi prière te. Tu cries sur qui? Tu cries sur qui? Hein? Ma rose, ma princesse, mon oreiller, mon sucré, ma douceur. Arrête de me flatter, arrête de me flatter. Naza très énervé, arrête de me flatter. Oko flatter ngate. Oko flatter ngate na yebisi. Tu veux que je te donne l'argent? Allez, viens. J'en ai pas besoin, j'en ai pas besoin. Yaka chérie, donc prends ma main. Solinga ngate kosimba ngate, mais si tu m'aimes, prends ma main. Princesse, prends ma main, chérie. Princesse, prends ma main. Tu refuses, allez, vas-y, vas-y chérie. Vas-y, vas-y, vas-y bébé. Vas-y, allez, prends. Je ne regarde pas. Vas-y, vas-y. Pousse-toi chérie. Regarde. Pourquoi tu veux aller à l'église? Bato wana baza ba aventurier, bazokosa bato yaya. Oza mposa okende na église. Oza mposa okende na église. Ngai nini na mposa nakende na église? Basambela mpona bandoto na oloto, naza bien te na butu. Na ba 3 heures du matin, tolamuka, tosololaka kasi moma bandoto eyaka. Olamuki, tosololi kaka esili. Soki moma wana ndoto eleki, après olali. Ça va? Ok, décision. Allez, vas-y. Allez, vas-y. Vas-y. Obima susu te. Bima. 3 jours kuna nga na bandolaka na salon. Obongi na ndako ya libala. Nani na bala. Natya yo na ndako na ngai. Ton Serge, tikoyebisa ngo Carlo. Non, ça AVC, franchement. Non, vous savez, euh, obetaki nga motema na butu osepelisaki nga tellement que eh, nakanisi olie natika oka libanda bato nyonso bazoka yo ozala na ndako na ngai okota na ndako na ngai etosaziti kobakisa na yo okufa depuis nabotama na mobali moko te ayebisanga ata ke nazala fiance na ye bazwaka biso ka bambeyambeya bato bimi na bango batiki biso bapesi biso mbongo baparent bazalaka wapi papa biso azali mama azali baza ensemble tu parles à tes parents que d'ici une semaine nazoya obala tozali kosambela koka basurprise te oyo eza basurprise agréable donc okopike mpe crise na kufi na moni mpe yango te non euh, naobala yo nazobala yo okoma na ndako et omona comment est ce que je vis omona la bonne vie otika vie ya libanda otika vie ya butu ovivre une vie meilleure une vie heureuse hein, otambola na voiture ya yo moko eza na malili eza na osomelanga voiture non okuta bavoiture eza kuna nzambe na ngai oyebi ke nini aza boye fana tya bacamarade na ngai biye oyebi olingi osala eza deja bi makasi na otya bango mpo bango ata balingi mobali moko ata sombela bango ata voiture balingi ata mobali moko ata sombela bango velo impatience naza voiture olobi non non quand tu veux soki oyebisi baparent ke ozwi mobali alingi abala yo nazoya kobala nazopesa mbongo biloko nyonso bakosenga et puis tu viens chez moi je suis très sérieux naza vraiment sérieux naza na kosala so nazongi naoki oswana na papa naswana maman nayebiseke nazwi moto alingi ayo okutana na bino entre temps on est ici jusqu'à 20 heures Non, ça ne dérange pas, même si jusqu'à demain, ça, ça oh, Même jusqu'à demain, ça ne dérange pas. Oui. Ça va, je te retiens. On se sépare demain. Pas de problème, même pour trois jours, une semaine. Moi, on non, non, je suis pressé pour te marier. Qu'il m'invoque, je répondrai. Avant qu'il qu ait cessé de parler, je vous serai. Bonjour papa. Bonjour. On appelle ça équité. Kuna te mama. Zwa ta kuna, zwa ta kiti. Natomboli yo mosantu na Israël. Napamboli présence ya ma sœur. Na repoussé poursuite contre Demande d'envoi ya Filati, équipe d'avance, équipe d'accompagnement. Ma demande à quel la repousser, fait disperser et cela dans le nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, soit contrôle. Oui, mon sang, tout dans Dans la Makila Yesu, bébisa ya ténèbres. Dans le nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Euh, nayambi yo na nkombo na yesu merci beaucoup papa euh, en fait nazaka naka membre ya quartier nazala na quartier namoni na bino nde bopriaka tosala baprière na bino en tout cas intéressant nga tellement nga nazaka quelque part awa papa euh, nalalaki naloti ndoto mwa mabe na butu donc ndoto yango je sais pas comment je peux t'expliquer naza na kati ya libulu moko boye nazobunda na kobima naobunda na kobima epuis naloti ndoto moko bakangi nga basinga na nsima mokongo boye to bandoto moko bizarre papa na comprendre yango te à chaque fois bandoto wana ezose répéte kaka na bapongi na ngai nga moko nayebi te ndeni nakoki koloba ni kolimbolela yango kolimbola yango yango omoni nabaki naya awa na eglise papa yo oza mosala ya nzambe nayebi te soki elakisa nini nzambe apambola yo mama karine okoza na idée ezali malamu mingi Lokola yo moko oreconnaitre ke il faut oluka mosala Nzambe mpo ayimbolela yo bandoto wana. Mbongo yeyeyeye mbongo nalukaka mbongo na vi nanga mbongo yeyeye sigarete ekonyokola ngai tokokunda na yo mobulu mbongo Mobemba na ye na mokili nakoti makambo lelo nga nakoyemba. Bomengo pasi Nalukaka mbongo nalukaka vi na ngai sigarete ebenge moko elingaka sigarete epesi nga cibe Mbongo yeyeyeye mbongo ambongwe infidèle. Mama nalali libanda nakutani na un bon tonton Qui se Bon tonton. qui se respecte Un bon tonton. nalingi nazonga alobi bébé un peu de détente babe nango nini bafana français Quoi? Détente. C'est détendre. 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 Un bon détendeur. Nayebisa yo tolala na tonton na mafa afanzanga mbongo kaboye kaboye Nabianga tikonde eza ndeni nango ya biso nyonso tosokolaki tala yo mpongi moko mpo na ndimi mpe te kobimisi nyonso toyebana. Mbongo eyeye mbongo nalingaka mbongo na vi na ngai mbongo elakisi ngai infidelité. Lelo na poche ya Barcelone, lobi na poche ya Fatuka Yembe. Lobi kuna na poche ya Nathalie Babia, lobi kuna na poche ya Nathalie Babia na olobisa te. Lobi kuna na poche ya Taylor la Ke na Venezuela. Karine Manessa. Ekosuka na poche ya Karine Manessa. Babema ye. Un peu de mouvement. Bapolo na bino botikala na ndako ezala kingo minene. Mafa tuna manika wana minene à part badelure baduver tosali na tonto wana ayebisi nga en tout cas aconvaincu. Oui, maman, nga na- Alimbo. Alimbola bandoto wana eza bien, merci. Oza mopaya? Nga mpe na mopaya, nauti Matadi, nayeki libala epa mobali na nga. Mais à chaque fois so nayesi mobali na nga, memanga te na église ya quartier mpo nayebi no bavenia a te, memanga na église ya quartier, mobali na nga alingaka ka te. Lelo nde na profite parce que aza te, yango na ye nakutani na pasteur ameka Nzambe moto amemi awa. Gloire à Dieu. Pambolami déjà. Ah, maman, bandoto ozolota, tant tobondela Nzambe, naosentir en fait esprit ezoloba na azoloba na ngai eloko moko concernant lui na yo. Na liboso, Nzambe aosengo na repentance moko sincère, ose repentir, ocontrôle marche na yo ndenge otambolaka na Nzambe. Et par rapport à bamessage oyo ozwi, c'est-à-dire eza na force moko boye, Bible ezoloba en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Yango omona mokolo molimo olongwa na nzoto ya motu, moto atikali ka ekeko, moto akufi, parce que bomoto eza oyo eza kati ya motu, eza oyo eza libanda te. Motu mosusu ozomona ye aotambola, mais spirituellement aza condamné, aa na prison. Et prison malamu kangama no na moi ke bakango na butu, parce que na moi osala badémarche, okoti na babiro, baluka bakangola yo, mais na esprit faut ozala motu oza na badimension moko spirituelle, faut ozala délivré. Mais Nzambe apambolo parce que oye koluka Nzambe, c'est-à-dire Nzambe wana oyo apesi yo makanisi ya koya koluka ye, c'est que ekomi début ya délivrance ya vie na oza prisonnier spirituellement. Bamabulu ozomona wana ezotalisa baprison oyo oza kokanga. Bato mingi makanisa parce que na kitoko nde na libre te. Beauté eza liberté te. Soki Nzambe akangoli molimo te, apparence ezalaka ya trompeuse, mais Dieu n'a jamais été trompé à cause d'apparence ya bato. Nzambe aosenga yo na baprière. Papa, mobali na nga nde. Papa mwa moluba. Même si papa convaincu ya Sembola loboko. Yaya Lola salangani. Zongisa biye. Mama fazongisa mbongo e, ezongisa mbongo e. Ya tokabola nazwi ya part na ngai. Ngai baprometanga libala botikana tonton alobi aosanga une femme légitime, aosanga femme ya valeur, abi nana boye ebele mbongo. Tonton asalanga bimisi no malete awa eselinga somo, ayebisinga oyo nasomba lipa. Yomoni soba eloko omoni malete okoyiba ata katikati te yaya. Ngai ko nayiba ya titikalu na manani major bisadili nayiba bango mbongo. Mi José Mabila Makutu koti lelo nikisanga. Luko bayuma yaya. Tulali nde moyibi ye. Apromettre nini? Libala. Yo sokoti ba classe yo. Monde toza na vie oyo. On peut s'amuser, on peut blaguer, mais refuge ya mwasi bon tonton batonton bourgeois abwakama bazaka mibali olinga ya modi monene ntongo lelo tiendesanga passage. Mama monde toza boye, susi ya mwasi nyonso, ata ezosala kindumba, ata baococa, refuge na ye. Yaya, bakecocela koka na ndako ya libala ya moke wenze okio na obetisi mwa bale longoli mwa moko na mbangumbango. Ndako ya libala, un peu de charisme, kococacoca te. Zoba bokoya ya fente nanga. Bon, en fait, nalingi aloka bino bosepe nango, boencourage nga na bana, c'est bote noko. Mutu ana mama na ye na tata na ye, papa Mobutu, tata na ye, mutu aza na tata na ye. Baboti nanga baza envie mimi yo déclare. Mutu aza na mama na yo. Mimi tekeki. Abosana ata mungu ako. Na yaya, omona facture ya libala na pire esprit, fo atya part na biso bakati ata mwa de maputa mwa boye, ngai na mimi mwana na mpe fo totya ye na facture. Tobi ke fosola totya ete fosola na obika langwe batonton bayo otike. Soki baviole, baviole yaya amwasa mopenda pembe netika oyo. Yaya, pourquoi, pourquoi, pourquoi Fatou Kayembe, pourquoi ozosala boye, pourquoi napesa yo carte rose ya bolingo, pourquoi ozosambisanga yaya? Yafa ya mama. Lobelo mo bakanela wana naloba. Toaka na système. Oyebi Fali abeti Bercy, so ayobalanga nana limbisanga nazwa. Mbaka mana nalinga te ya ketchup, ketchup ya meje, ya meje de moi nolinga te ya na Fali na oboya. Azali na bambanda ya fo ayebake na ndenge Fali azali bambanda. Eske nabete mino lisolo na sexe no moke to na okola to na omoni kindumba mpe ezala nzela moto abotama nango babengango ine ndeti ka Ines nabe boye to na okola mafa na ba age ya ba 12 ans, ba 10 ans, 12 ans, mpo na nga na omona odi mobali avi na nga Fali to Clinton. Yo mpe jour Clinton abalaka. Mafa na banda oloba mwana avandi o nzambe. Mobali avi nana bandoka ezali papa chéri. Papa chéri. Papa chéri. Papa chéri bouillant. Papa, makambo ezali. Nini lisusu? Papa, mona vi na bando nyonso, papa kofinganga ndumba te. Moi te, natika nanga. Papa, nga nazwi mobali aoyo obalanga. Papa, na biso makambo ezali somo. Barcelone, yebisa ngai nde s'intéresse na ngai mama na yo. Non, bacharge na yo ya kofingama ezalaki na nzoto na ngai, ezalaki na nzoto ya papa. Mbongo nde mbongo, abi abalanga te ke o feti feti ezala te, nyonso bokoloba ye apesa yango en espèce. Ndeki tolobi na kote ya famille boye ya kamati atangi mbongo. Apesi no wana besoin sylvestre, apesi mbongo ya sylvestre. Mbongo. Akoya mokolo nini? Bino nde bopesanga jour naki koyebise po aya na famille elobi na ntongo. Nyonso mwa libala baya na ntongo, basala libala na ntongo, ekutu likambo nini? Lelo oyo Barcelone akomi mwana ya elenge ya kolela mbongo, kindumba esili, kobelela ye. Esili famille te, eza mabe. Kozongisa mabe na mabe. Te, famille te, eza mabe. Ozwi mobali. Azalaka na mibali ebele, bandaka azalaka ndumba. Na kati ya kindumba na ye, azwi mobali moko asepeli na bala ye kaka na Oyo kobala eza quantième mobali oyo na parmi oyo nombre nyonso. Eza totuna makambo wana te, po toluka nde tosaisir libala. 96e to 80e, toyeba nani na soki olobi nanga 80e na première baza nde osala. Yoka, soki lelo okendaki kuna kofanda esika okenda mpo na nga mama na yo, soki lelo ozwi libala, eza makasi na ngai, eza makasi na ngai, makasi na ngai. Motu moko na ndako aza na droit koloba te soki ngai alobi moto ya liboso. Bokabwani mama, tika. Tokabwana lelo, lelo bozongani, ezongi. Leki na ngai, nga mona osimba voile. kasi na bali Voilà, moto ya mesure oyo. Baningai kasi na bali botika kobwakelanga miboko na nzela botika komemela mikwanu na nzu nazwi yanga mobali odile nunuse oyo yo lopete ekoti na mosabi banzela yaka na ye nyonso fo otika Barcelone sikoyo ngai na kosola na famille na ngai topesa bango eza makambo ya famille awa te. Ngai na moto oboti Barcelone, famille na yo babota Barcelone te, babokoli Barcelone te. Yo oza na Makambo ya bokabwani. famille eza te. Oza na bokabwani Eh, makasi, eh. Kaka bongo ndongo ozoloba, famille eza te. Parce que yo kobatanga na moto. Ntango nyonso okofanda na Ala ofinga Barcelone moni mbongo ndenge esalaka. Ngam natikela ye meme, ngam natikela ye tete. Barcelone. Naosenga bino ka bozala sérieux ntango famille mobali nange ekoya awa. Logique lokola ngai. Baza bocontrole mama nga natali mbongo natuna na so ekolo mobali tokolambela bango biloko ya mboka. Amis to aza amonene amoke ames. Bomoka nzoto mpona biloko ya mboka na kamwa na bino. Bapaya soki baye, tosala kisasa, meme ezala pondu, ezala soki moko yalia yango te, oyo akolia. Oyo eza coutumier. Mobali azobimisa mbongo na ebele, yo lesa ye biloko oyo alingi na yo. Omoni yo na famille biloko bobalisa te. Oza na complexe ya mariage, oza égaré. Mobali moko égaré, complexe, ozolenga libala mpona bobalisa te. Ngai nabalisi ebele na famille na ngai, nabalisi ebele, naza na expérience ya libala, nabalisi ebele. Modérateur wana mpe asala présentation bien. Babotika biso mibale, ngai na ye. Papa na bino afinga yo mingi, abokoli yo te. Kindumba na ye futi ye, mama, likambo nini? Kindumba ozali kofinga ata na leta ibutu eza na droit te. Soki nga na kolia 90, yo kolia 10. Bonga bonga, sikoyo nazwa combien pourcent? Nga nde koba sia. Mokongo na ngai elakoli nango 10. Kasi faki kotia zemi eza na nsima mokongo, oza kotambola. Oke na maternité, oboti Barcelone. Mama, ngai na Mokongo na ngai moko. Namoni moto ekomi komata ndako, nabeta motu. Yebisa mobali na yo na facture ya biloko wana tiaki, atielanga bwatu. Osalaka biloko ya soni na miso ya bafai. Eza ekolo na biso. Soni. Eza ekolo na biso, bambuza. Nazalaki na Lauriane Sukama, bazalaki na Jarit Senga, la femme là oyo asalaki yo, oyo asalaki yo suki, Mireille, Mireille. Mireille Mwanza. Mireille Mwanza, ouais. Kasi ye autaki États-Unis. Ouais, nakutanaki na bango, bazalaki ensemble. Aza na États-Unis. Nayebisi yo, mwana mwasi taka babengaki Miracoli, courageuse, courageuse. Basa makasi bazali. Oh. Voilà, Lauriane Sukama na ye na Jarit balobi que il fallait yo osala bango geste. Oyebi geste fosala, mais nga aza na proposition mosusu na ngai nasala bino. Eza que moni le maître a besoin de plus de sacrifices. Alors vous avez déjà sacrifié bamatrice na bino et ça nous demande encore une autre enfin que tozwa niveau d'excellence. Maintenant là, toza na niveau d'honneur, toza na niveau d'honneur. Maintenant, il nous faut le niveau d'excellence. Alors Wana sikoyo ngolo bani Bizi Mondele. Non, Bizi, Bizi Mondele. Parce que bino bosolaka mingi. Bizi Mondele aza mama ya force tranquille. Sikoyo ye nde moto azoya. C'est la femme la plus sage d'Afrique. Ye nde azoya wa. Non, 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 nalingaki nayebisa bino boye: oni bino boza basi na nga, sacrifice na bino esi epesamaki déjà. Alors lokola tokozala na besoin ya une autre sacrifice, e nakolinga au moins naya na mwasi mosusu awa. Epa mwasi wana nde tokozwa maintenant le sacrifice d'excellence oyo osala que tozwa to atteindre le dernier niveau. Donc vous savez. Yo. Mbwa wana aliaki. Nayebi te, Kevin moto apesaki biloko ti. Vous avez encore besoin de beaucoup de sacrifices, donc vous avez encore besoin de beaucoup d'argent. Soki mwana mwasi wana ye ekosala ke sacrifice emata. Aza une petite sœur na bino par rapport na bino, aza mwana moke. puis omoni bana mike baza na beaucoup d'étoiles, bana beaucoup de chance epa na bango sacrifice ozala ya bien. Okanisi nini? Nga azala asengaka nga mpe ka ya yo boye na ndimaka na nga magabi sikoyo oyo ekomi ka na yo yo nde soki ondima nayebi te. Nga aza na problème te, mais ere moko na omona yango ondire olingi mpe basi nde mingi ya solo Gabriel te. Eza elongo likambo ya sacrifice, ata yo moko, mibale, misato, nyonso topesi, nyonso tosala. Sikoyo nini lisusu nyonso mpo osaleli biso? Toyo okoma 5. Qu'est-ce que tu veux? Oza na besoin ya voiture nini? Oyo naza nango. Fortuner, Fortuner. Nga osotinga baquestion, nayebi ya réponse nanga. Nakobana te, oyo naza nango ekoki nga. Il faut encore. Nakoloba no, oyo nga naza nango ekoki ngai. Non, non, ekoki nanu te. Il te faut encore de voitures, d'argent et puis et puis et puis. Ça va, bon, nga Je t'offre déjà un voyage à Dubaï juste pour mpona kosepelisa miso. Bakutana Babi Oasis, fo kosonyale Babi Oasis po ayamba ye. Voilà, toyebisa Babi Oasis et la femme du patron arrive. D'accord, comme eza nango mpe. Mituka nyonso omona totambolaka nango, se Babi Oasis. Babi Oasis. Ouais, otindi mbongo, otindi mbongo na Dubai, ye asombeli yo mutuka, atindeli yo na agence na ye. Ponctualité. Donc soki ekomi na agence na ye na Kinshasa, ye moko mpe azwi yango, aye otikelo na ndako. Mais oui, papa na nga, kita obundela nga bitumba nga nazomona te. Yesu, papa na nga, nabeleli yo, kita Yesu Masiya. Moto na Yesu Masiya ekita edétruire nyonso tu ya mabe. Nzambe, bandoto nyonso to mabe, nazobenga nango na nkombo na Yesu Masiya. Nabeleli moto na yo ezinga ndako na nga, le tout puissant Nzambe. Ndako na nga epela moto, Yesu Masiya. Na bagarde-robe na nga moto, na bilamba mobali na nga epela moto. Nzambe, nguya nyonso to ya mabe oyo yaka kocontrôler ngai, Nzambe, soki nalali na butu, oyaka kocontrôler ngai, nakweyisi yango na moto na Yesu Masiya. Nazobenga na Nzambe molimo nyonso tu oyo eza ya yo te. Nzambe na bikamwa, papa, bundela nga, le tout puissant. Papa, nayebi kombo mosusu te, nayebi kaka kombo na yo, Nzambe. Nzambe, kita, le tout puissant. Nabeli baange na yo céleste bacamper tout autour esika ya ndako. Nzambe na bikamwa, babomba ndako oyo. Nzambe, protège biso, Yesu Masiya. Papa, nabeli au secours na yo, Nzambe na bikamwa. Papa, bundela ngai, Yesu Masiya. Nzambe, papa, nazobelela yo, Nzambe na ngai. Papa, kita na ndako oyo. Nzambe, nazokwisa oyo nyonso eza ya yo te, oyo nyonso bazoluka ngai, ezala na famille, ezala na famille ya mobali na ngai, nazokwisa yango na nkombo na Yesu Masiya. Papa, telema, Yesu Masiya, ozwa contrôle ya ndako. Nzambe, papa, zwa contrôle ya ndako oyo, Nzambe na likama. Ça c'est quoi ça? Oh nini? Ça c'est. Mon Dieu, je comprends maintenant. Tala. Eh biso eza mbala suka. Kanga monoko na yo. Kanga monoko na yo. C'est pour cela que place naza kuna, ndenge manomela eloko so ndenge namelaka masanga ekwe, ndenge namela masanga ekwe. Mama, attention, attention, attention. Bébé, continue à prier. Na koniata yo. Hein. Toi tu veux blaguer avec qui? Tu veux blaguer avec qui? Qu'est-ce que je Ça c'est ta maison? C'est ta maison? C'est ma maison, oui, c'est ma maison. Eza mbala suka. Eza mbala suka. Oh. Keba na zone so keba. Koyo obebiselanga makambo, tu ne sais pas qu'est-ce qui se passe ici. Oyo obetelanga maboko, obanda oya kofukama na kati ya ndako. Nasi nafukama na ndako na bino. Hein? Esi naloba makambo nozoloba na ndako na bino. Mpo na bino place ozalaki, Nzambe wana azwaki, amemaki yo na Kinshasa. Nzambe wana apesaki yo bakiti. Nzambe wana apesaki yo libala. Je comprends maintenant bino. Yango faki natiko kaka na mboka. Basi ebele base présente libo. Kanga monoko na yo. Tranquillise-toi. Oza likolo boye pourquoi? Ndenge nasala accident likolo na yo. Na nini yango? Bavertige oyo nazwi, namelaka masanga 12 4 kaye nini, 20 bouteille casier. Mais nameli kaka de bouteille pamba, nazosanti nzoto ozolenga marke wana ezaleli. Keba, keba, keba. Nzambe na ngai. Déjà kofukama na osali combien de temps? Nasali mabe. Kofukama na oyo osali combien de temps? Nazotuna, kofukama esali combien de temps? Bébé, nini? Ezala mbala suka, nazoyebisa yo. Eza nini? Kotante makambo na nga te, kotante eloko na ngai te, kobebisa makambo na ngai te. Nabebisa ngo na nini? Ozomona. Naoprier kuna Nzambe aprotège. Aprotège nga na eloko nini? Aprotège nga na nini? Aprotège nga na nini? Nzambe ayebi yo. Biloko oyo nazwi, biloko oyo naza nango, Nzambe moto apesanga, Nzambe moto apesanga. Que ça soit la première et la dernière fois. Ezala mbala suka, nayebisi yo, mbala suka. Telema, tokende concert. Telema, tokende concert sikoyo. Kofi azobeta sikoyo. Telema, tokende. Concert ya nini? Na bino tozokende concert. So tosilisi, tokie swede swede, tolali na boîte. Lelo tolala na ndako te. J'ai dit quoi? Na bino, telema, toke na chambre okichange bilamba. Mais c'est quoi en fait? Nayo tatolo nabeta. Nabeta. Mets-toi debout. Na bino telema sikoyo. Na bino telema. Concert ya moi boye ata yo moko concert concert nini yango ezala na moi totala na tv ya bafali babetaka baconcert ya butu yo obukanga Kende kuna. Koblesse. Lata. Lata bilamba na mikuse. Oyo mikuse wana mipende no nyonso to emonana na biso lata. Fukamela nga na kati ya ndako. Nami kobela liboma. To nakoma kizengi. Na bino sala mbangu, sala mbangu. Awa papa, nasepeli komona bino, nasepeli koyamba bino po les petits bonbons de la sagesse liba pai bato mibale basangani seki Nzambe aza kati na biso. Alors ba, papa, namoni bino awa, nayebi te boye koluka nini. Bino moko naza wana, maloba napesi mpa na bino avant nga nabakisa maloba mosusu nasali e tutala no boye te, tutya boye, tutya boye na likolo, tozongisa ngo nsima foyo bana na liboso na prière, tosambeli te. Papa, banda obandaki ti soki 25 minutes yango oyebaki te fo tosambela, tokende tosi tokendaki. Papa. Kasi wana tozongisa yango boye. Merci beaucoup, papa. Vous avez eu quand même le temps de nous recevoir. Papa, loba na yo lingala. Sorry, bolimbisi papa, aza na mikakato na français makasi. Nga nde nayokaka français moke moke, kasi ye ayokaka eloko te. Excusez. Yo oza nanu nani? Ndenge Serge azali, ndenge nga nazali. Vous avez des parenthèses? Tozali camarade, famille, donc nyonso tu tozali. Donc ele Serge, ele ngai. Donc biso toza bareprésentant ya ye lokola ndenge esengaka libala, soki esengi baboti baya ndeti bino bozali, ndenge biso mpe tozali. Boza lokola baboti na ye. Baboti na ye, ye mpe aza lokola moboti na biso. Bosalaka. Bobotana, bobotana. Tobotana. Donc yo botana ye, ye mpe abotana ye. Ok papa, tosali susu. Ye abotana ye. Toza toye, tokokende 4 chemin na te. 4 chemin? Toye parce que mbwa aza na makolo 4, atambolaka nzela moko. Bato toza na makolo mibale. Lelo yo moko olobi oza na Lemba, yo moko oza na Njili, oza biso toza badécideur oyo toye. Maman, je crois que déjà si tosolo wana déjà une fois na ndako mpa na biso, toza na système oyo tolingaka bato bayeba te mpo kodéranger, parce que lelo bamabala na Kinshasa ekomi kocompliquer. Bato bakoyeba nani alinga bala yango moi, bakoma kosala na bainvitation, batiaka so elongi ya bamariés te. Alors biso toye awa, donc nakokolingaka maloba nga moko te, parce que toza susu na parent mosusu. Toya tomemi enveloppe po nyonso to ezaleli. Papa, vous allez comprendre, tozali biso na famille na biso, na ndenge na biso tolingaka feti te. Osali malamu papa. Na niveau na biso, na niveau ya ndeko na biso oyo azali, feti eza na bato mosusu bakoya, bakoya kolinga mpo basala biso mabe. Alors toye tokende tout po bit, toye ndeko na biso Serge asepelaki na mwana na bino. Toyaki, toyaka, tokutana mama, tosololaka na mama yango. Lelo tobaki toya tokutana na papa mpe na libota mobimba. Non, papa na ngai. Mokanda basalaki. Ngamu nakomaki yango. Mokanda. Mpo ngai nayebi kokoma. Nde papa. Yango toye torépondre bango. Biso lokola tosalaka feti te, il y a tout à l'intérieur, la coutumier, la civile. Prédot d'abord, on commence par voilà. prédot, voilà. coutumier, voilà. civil na religieux. Voilà. Na matabiso ezalaka ke po ozwa mwana to bimisa ye, bofuta transport. Il y a tout à l'intérieur. Donc tosali boye, mbongo nyonso to bosengaka na biloko nyonso bosengaka, totyango pakate, totyango na Pakate nyonso bobali, bobakisi mbongo likolo na totie pakate nango. Oyo basimbi, basimbi mbongo. Mpe nango en espèce, toboyi oyo tokendaka boye. Ngai moto aza responsable. Papa, koluka no bitumba te na lopango. Ngai nde responsable, koluka bitumba te. Nyonso ezala na maboko na ngai, numéro 1. Napai tupanza na bopesa. Nani yo bunga bukende. Merci papa. Merci, toyabi bino. Ngai etake yaya ya mobali, leki na ngai moto azobala. Yaya mwasi. Ok, ngai etake leki yaya ya mobali. Alors, donc ya butami après leki nanga mwasi aboti. Ok, ngai etaki yaya ya mobali, nalobi boye, bozwi leki nanga, bozwa ye, bokende na ye, bosala nyonso boli bosala. Kutu papa, oza na chance. Mela, sepela, lia. Papa, oza na chance mpo bandinga ye baya awa bakoka ye te. Voilà, tolibere bino ye, mibali ya topesi bino ye. Oza mpenza mobali. Mais yo oza mpenza moto oyo. Oza mobali, yo moto osimbaki mbongo, okomisi yango. Oza mpe mobali, oza mobali. Yo mpo oza FARDC ya makasi, ya makasi, ya makasi. Mama, moto ozwi mbongo malamu malamu. Libala, libala. Moni ye, ye azalaki tieli monene. Olongoli biso na pasi. Balobelaka bato vérité eza libala, balobaka vérité eza libala. Ozaka na sécurité mpo na nini? Mais faut loba vérité. Yoka, avant bala yango, kufelaka mwasi, basukolaka kaka makolo, batika motu salite nyonso mata likolo. Mpo na nini makambo vi ya motu? Mobala mosu akoyoka kanda, tiki mpe mwana akata. Soki aboyi mwana, mbongo nakozongisa te, nakozongisa te, mama mpenza. Yo loba ndenge oza boye, bolobaka bokamata mbongo. Papa, bobima lupango oyo, yo tozomona yango bafatili. Ona tata te, tata na bino abeli mingi na mbongo, awuti na maladi ya AVC, babelaki mpe méningite. Ndenge aza boye, tata. Nalobi azalaki tieli, alolobaki na boyela soki na mbongo na nakelanga yo kobima lupango oyo. Mandeti wana ekopumboli te, mandeti wana ekopanzana yo likolo te. Soki omeli kisi, lalaka. Soki omeli kisi, kisi wana, papa. Pourquoi vous êtes en train de crier? Mpe tolobi na bino eloko tosala yango secrètement, bato bayeba te. Secrètement, non, pas les secrètement. Tata aza komela kisi ya telema. Merci beaucoup, maman. Merci, papa. Toza obligé totika bino. Ok. Mama, kamata biloko, kende, kende kolala awa te lelo. Ndako ekoti be soki olali awa, likambo kolala te. Je vous prends en congé. Nazwa mikumba na ye. Ah non, leki nanga ke. Ofinga, osepelika, kende. Leki nanga ke. Liboma oyokela yango soni te. Biso mibale. Na miso ya bokilo. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien.